Forum FM 105.8, la radio des droits de l'homme, présente l'artiste et son œuvre. Nalingi, lokola nazwi moyen, nasomba biloko bizangi ngai. Nene emisanga yepai wapi na koki kozua, biloko bya talo malonga. Ngai ko tata ya bana, via tango yo ikoma sempasi. Moke nazua kana koka teko bebi salo falanga na ngai. Na biloko yo bima tatalo. Kota, tala, peso ba biloko, na OFNACOM, biloko ya bonzenga. Kana koka teko baby salo falanga nangai na biloko yo bima tatalo. Na boye ko baby salo falanga nangai na magaze ya babujwa na boye nene ya kakote ya ngai. Kokende mosikate mama, magasin OFNACOM, entreprise d'état, OFNACOM ya sanga, biloko talo malonga. Nanimi kokota, OFNACOM me, biloko ya bonzenga etondi na OFNACOM. Batata ba mama boya kosomba. Tuma! Batata ba mama boya kosomba. Tuma!